yo Virge faux chéri Master Gloire Langi faux chéri oui c'est normal beaucoup de baninga on a tellement on émission on l'a bien té vous avez salité au fond d'un simanda comme rideau moi chocolat 20 ans ça ne peut y rater nous tu as raté et puis moi on a fait ici moi la mgo daddy I want this moi nazate yo mo ka la mgo daddy le to liani tamsa na pondu le to liani spinach légumes de tsageton on a tellement on émission on l'a bien té vous avez salité au fond d'un simanda comme rideau moi chocolat. Bonjour chers amis internet, je banda toujours malem d'expliquer matin. On va y aller go na bosolo o ayena bango par rapport ya makambo nyonso o to ba ndina isa bino ke ngana ya kapono luka batala ngate ko batala nga déjà. Alors na yaka juste repesa bino vérité ya likambo oyo ezali. Mbote na balandi nyonso ya bisika nyonso to epesa mini bino bino batu bolanda nga po bolanda nga toujours bino mutu bosala ke yagola za toujours liliane yagola ne tout le temps au botala na ba ona ina bino bino bobiso na l'équipe veut dire que vérité titre to komaka yango nde bokuta na kati to komaka titre le kutate na yele lo pona ko attaquer Virge Ndangi yo le bio ba botoli bino mobali mais mobali yango nani mobali obosimba bina kisi ya mboka bakenda nango bisika te bino bokenda ye nango. En direct, je salue Myriam Mampoula, auto Rolobela, Lelo, Obabi, qui a yibi mobile à Batou. Je salue Tina Neymar, Babi Wana Bayanga, ma famille Oyanga. Mais, Ndangyo Virge, ça y est, erreur, et Rolugake, Ngana Finga Myriam, ok, bah jamais n'a pas Finga Myriam. Je salue mon beau-frère, on a bombi combo, mon thème à Myriam Mampoula. To boy, to pe, ça va aussi, j'ai combono et tambola, na Bouzoba. Pour tout le respect qu'on te doit, tant que notre beau-frère, Outi Moussika. Oyo ko bala oya biso moko mwasi ya munene ndena ba toujours botama muluba oyo ka gu bo fa oki gu abi fona bala yo o lobi ke ba botoli yo mobali yo oyo za na hôpital ba perfuser yo ki site à 20 ans ya ils ont raté yo kanga mobali ya batu uchezaka ha ukimisi ukaboli na famille yo memi ya musiko katie mai qui se poli. Il était temps à zonga bala aja comme na ajni fo mona lelati on est connu aux akisita et puis na mokana yo fana nga fandi kuna plusieurs années Afrique du Sud et bingata bo tala na attaquer moi si moko boye oza na yaya na e moko bo sala kuna na bita fana na cour commune na quel quartier pour na ndimite je ko fana na quartier bato mangala ton na bato mangala bo limbisanga yo vu le respect pour na bino mais ba congolais musu ba na bo soli. Un gardien wana obino bolobi ancien gardien un Virge Ndangi olobi ancien gardien qui est à la kaki bino qui est na kisasa pour aller au fond l'équipe na yaza coach te ayaki nde ko bala mwasi na Myriam en même temps ça peut musala bali mwasi na munene ta mupende bino mupende mukesi mbakite yo Virge faux chéri Master Gloire Langi faux chéri obi c'est normal beaucoup de baninga c'est normal vraiment beaucoup de baninga pour ma bé wana ezala non comprendre mibale on ba otika bino ndeni fifi siwa yo betaki oh chege marginal aboya yo kala tango komana mibale ne basne mususu yo nyonga chose grave na matanga basimba yo mwasi mokufe mobali babalo wapi ba de sama wapi po ya Myriam tozalaki Gloire Langi wa sentaki yo mobali neza nani to yebela papa moi koko ya mokolo moi obota na ezaite oboti morne lelo toke kuta na suna famille ya ba Virge Ndangi o ba botoli ba mobali mais boko kokate pande biso pe ba yakola toleka te o ba botoli nga mobali na yebi ko bomba ye bi ofanda na ye na zala na to zala kaka po ya bino ba okende po bo simba ba kisi polaka et poli mobali wana bali Myriam Mampoula un bon tonton wana lataki il forme na mwasini libala ki tok et pas biso ba nous ba so mwasa na bon ba pesa biloko ndambu osoka boti akiti ba ofanda na esika bien na cour communauté ma campagne oh champagne de tout le temps et Myriam Mampoula mwasa libala ya kolanda biloko mabete yo Gloire Virge Ndangi yo musano okesenga ba mission mbongo na pesi ba respect belé l'élève du maître bina filé o asungara yo ozala o akabela ko mbongo mususu bakisa na mbongo ali papa to bakisa so pe na famille na bino place ofanda na éviter to yebi ba place nyonso to oza weza ke to ko kanga yo
na combo na réputation ya l'homme de valeur o abali Myriam Mampula toko kangiso mais na Rolanda yo famille zate na Rolanda yo moi j'ai pas de famille au village, je vais saluer toute ma famille type en direct de quelque part yanga bandeko Paris Canada oye mabanga sima na signifiera toujours famille nanga ke bazala quelque part ya yo azat na ebite so Yesu na bino ngoyi wana ndaza na jobo na ebite so azali nzambe na bino akomi beau-frère na biso na minute mais na bino zaki ya kisi botika Myriam apema na kimia afanda na ngwende mobali yango en tout cas bof pe oza bof mala abouja raté vieux andani na biso ke bolingo wana et savourer na façon mo boye monde fufa poto wana to ka na beaucoup libala na pena c'est bongo Myriam master no est-ce que vous êtes camarade de Myriam okoza camarade de Myriam te on a tellement on émission on l'a bien te aux salité au fond de la simanda comme rideau moi chocolat n'habite so tantine on a yamba que émission des aké pas na en tout cas madame mkolo groupe limbisanga mkolo chaîne o yamba ki zoba ya fi wana ya vieux ndangi na yebita utaki wapi kaya luko mais yebi pa Myriam fera de luka mama Myriam soit disant ka camarade na yo pour moi na yebi pas Myriam na yebi pas Myriam na yebi maman Myriam na bayana baleki veut dire que master nanga siko yo master na ndenge nini koza chroniqueuse ba chronique fwati bazane ti yo biso sa ba kombo batala biso yebisa mo boka émission na chaîne nini oza na combien de vues nani ndalandaka yo veut dire oyebani te moyen batala yo ezate pour moi ndena obwake lo bozomba mo démarrage à dégâts oze loko to amukie et puis mutabatami na simano fi wana mabe wana glorio langi wa mabe wana fi wana mabe wana bien te obino tout bozora la joya batu po bimana bango et simba te bo simba bakisi ba oboya bino 20 ans de mariage ça lilian yango la bota bana misatu bana nga yanga na bota na libumo yanga veut dire yanga na bongola ya mutu te na lalela ki akufaki yanga tout bazar yaya Samantha Nuka je te salue moi na ngali bossa mo c'est 18 ans ya bino ko si combien basali epanzana te veut dire que si te leki makasi tika mobali akende abala Myriam Mampula koleka te lo bo Myriam Mampula camarade na nga beti bolongo nga pa ya na non mais yanga simba kwanza libala wana qui c'est pour la ka sambeto somba ya tali nzungo fa mona te miso baluki na zonga kisasa na luka kote na uta tant pas zongi bo beko Myriam Mampula liboso libala ba moko boyanga no ape bo dahe ba biki ndoki ezate mais ki ndoki nzambe baloli mariage vieux andani Liliane ya gola mutazoloba na ozela yo na peso pe numéro na nga po benga nga o luka nga ndenge olukaki nga veut dire kozwa deuxième retour émission 090 73 93 926 090 73 93 926 RTL nanga pe yango wana babi 097 36 20 823 ba numéro nanga mibale eza wana nyonso to eza na WhatsApp na obwaka ona chaîne nanga na obwaka pe na chaîne na bibi oyo ekopanza sango oyo babike bakotalo pe na po fo sambwa mais yaya oyile ngaso ya nanga ndo mana mbali o abala ete 20 ans bakaboye na bango non ba dire merci pour ya nanga luka vie ya nanga luka 1 franc et puis ça ya na bino so liboso so ya mibe so pe botama botata so pe ba mama différent so pe ya bandeni to yebite o lobote alongwa déjà ndangi akoma nani wana te bino te bino mpula wana kisami na ba internet na ba YouTube na ba place nyonso tout batutu batani ba bi que c'est bon Gloria Yolandi Keba mais Gloria o fausse et à tout nyonso tsaka nga tsa maquillage na rouge à lèvres yo pete ki sara o pete ki sara mwanga mabe na rese na poto ko bongati o bonga te yo ba ki sengo ba ola tsabino ba masque de vieille to neni Gloria o bonga te ke kuta su na visa ndango fo chérie on les gana mission ça ola tina be attends les gana stress il faut les gana tirer net nga boye ma robe dans vers ça c'était na ngwende mutala tsanga junior mwanza en direct de Canada ba bi mobali ya leki o yanga mwana ntsuka ya bati pamba Sylvie Mwanza Sylvie Tipamba Mwanza mama na junior eli ba bi mwana o atanga antina 10 na inane toko tala batu na ngana otanga yo tanga ba nani
toke kuna sur le représentant légal kabeka samoto motema ya maman Aurélie Bindila babi libota we bota triple P bana moya ba PPP siko bino ba vie gendarme bana ba ozala te mobali pake na ye toke su ba bio el chanto ya ba famille ti pamba to wa bebe ya déjà ba telema gi bana solo en direct de Canada toujours oyo ka famille nanga ba bi mo c'est Chimley 4 bords awa bisita basate yaya wa tigela ya gola libé mukolo le deuxième babi Jimmy Chipamba lisusu un bébé il passe à Sylvie babi famille nanga botaka ya bino ebota te mobali lembi mobali fatigué alembi il en a marre asa posa mwana benge papa 20 ans ça ne peut rater nous tous rater et puis bon on a fait ici mwana la mgo ba daddy I want this mwana zate yo mo ka ola mwa daddy le to liani tamsa na pondu le to liani spinach légumes de tsoketon o ça de to za to vimba yo liana yo ko bien ba zo so kisa to tika ko no hôpital ofeli ba congolais biso te futa ko no hôpital te po oza un passeport OK là ça passeport no hôpital privé au futa combien maman OK na mboka o robot ofele ozo bota te ba favoriser o pe no bota no fele mo boti te mon beau frère mon bala Myriam Mampula kombo nga na otanga te bongo yanga va noira bongo kombo ya ti mais quand je dis Myriam Mampula ba o ba ota ba comprendre déjà mon bala moi za nani et atie Myriam na qui patronne nous parlons bien ma campagne oye Myriam Miemo c'est asala elote azaka wana fandi so tumboli moi sino moni mobali ne mon beau frère vraiment d'encouragement et péné na moi c'est qui toko ozu Myriam Mampula je salue Tina Neba babi bangonde baso ba internet je salue Karine Mokondi place azali bravo na bacoustique osali koza le roi bangote ba zoba wana basa biente basa mabe wana vu zandangi wana na loko wana ya gloire langi koza le roi bangote vraiment mes félicitations mata susu bato ba otala ba ya gola odi Karine Mokondi oui mutazala na babe apa ko ma pe na bolamu donc tina otoka boseke méchants za makasi po na fi wana Myriam alekio na santé namu alekio na beauté moi ça mbiji moi ça nene moi ça zanga likwanza moi ça zanga tâche a mérité pas mobali na ye mobali na bali to lia ki fatigué comme la fatigué to eloko eboma ki confinement moi to que mela hier exalté ya libala champagne libala whisky libala nekene mona nkoité na mona bofote ko lia o wapi tadami ka bo ya no eleka wapi ya bango ya wana 20 kisita abotaka te alingi tata bato nuna sa mwana ezalaka ki se poli abali Myriam Mampula tozonga mukena mabanga ba bien shikito senga wa osake liani ya gola tala ma bien sa likwanza to le kapina na normal babi shikito zenga izenga za mungala to za nani bobenga ngabo na ngapo to koma oboyo pesa ba numéro po boluka mibali ya visa ndange oluka mobali robotisa aya kozwela nga cameraman ngai yo ekomi yo shikito yaka nanu tomeka po yaza mungala toboyi kombo pena tobombi toke susu babi o Joël ndeke o asalaka na melelo mwa malili mutemeki tata na ide ye wana babi Joël ndeke na otoka bofinga nga na yo bofinga nga azali ata pape musote na opangusa te po na kanda na efinga il faut mutoke toka nga mona simba ngo boye po vivre ndani wana sentir pena que nazali na méchant yo ke bana ozela réponse na yo na peso retour et puis go loba te na émission ngoba na ye ba komo lakisa yo pe oloba yo za koroni fuati pena yo otanga wapi est-ce que d'abord za carte na ya musala carte na yo musala nde toza na privilège à entrer non stop nde to lakisa carte yo za nango ya o me mesaka bien te comment tout ça wana zoche wana o la te robe moi bien te ya wana la te robe vers ça soyo po mona pena ke fona attaquer yo kokate to tambola biso so na samoi to kokuta na place oya ko senga mbongo ya to yo kilo maso bakandio na olanda yo famille za na souffrance
nani akolanda yo moto akolanda aza te yango totiki yo olobaka na yo so olobinga mpe na ye mpe so bombe soko olobinga mpe nazongiseli yo bombe mais et puis boa mabe c'est normal bofa changer yo oza mabe yana elongi mabe mobali ya bato ya bien bongo un tonton ya pembe abala mwasi na pembe esui bino moni yango nde aza na hôpital aza na tension soki mokolo ya liwa na ye kokaki nzambe ezazwa molimo na pema mpo asimbaki kisa libala kisa epe mpona te na onini yango na émission na olata bien te ozali sali te ofandeli na nsima ndako mo rideau mo ya chocolat. Attention, il est le maître des temps et des circonstances. Circonstances na bino bosimbaki kisi ezalaki ta circonstance mobali akei ta ya Myriam Ampoule ekoki aduma na kati ya libala na ye tika Myriam azala l'aise aza niveau na yo te a niveau ya na yo te a niveau ya famille na bino te peut-être banani ndangi mosusu baza bango bien yo ya kofilmikisa bandangi émission nosala ye wapi na cour commune oyo yo to wapi mpo na mone mwa rideau mwa chokola ezopumbwa ezali wapi mama ye mama namoni koloba ebele mpo na yo na opesa ota na fingi yo te na explike yo vi na yo mobali ya virge ndangi to likango ya virge ndangi oyo kotala pekisa mwasi na yo mise en garde keba okangama keba bakoyiba o papa mama keba leka lisusu sa susu émission quelque part okozwa mama na bolongonga mokonzi o Myriam abeti bino eza mokebe dike bolongonga monene. Je salue mon chaîne au Bibi là où elle est en direct de quelque part to comment bomba bamboka batu mais yé to koloba en direct des États-Unis par Bibi moi ça chaîne na engagé pe batu na ye veut dire que ba futa maka ah Bibi bazate ce qu'on vit yo futa na futa yo ça la peine à quelle chaîne na heba te ngana populaire o Michel na ngamoko na tikaki ya ngana no po batu bazali na posa na ngamwa trop mais ce qu'on moni que faut na sala pe o ya ngai veut dire que Chilian ya gola ye moko na boko non pas na ngapo mona niveau ba kotala o na démarrer yo et là des gars maman na moni lo ko fingo te po na yebi yo te wa niveau na ngate na monde média na mona yo te na yebi yo te kombano yibi wapi o saka ni po sa jeza pongo mais ke ba retour à l'expéditeur ba simbi kisi po ba bala ba bo bela bo wu na hôpital wana bazongisa bino na bamai wana mama bibi soko ede bango na mwa $10 esa bango bia basomba ta aspirine to kinini po motema pasi kozanga mobali ya kitoko oyo Myriam Ampoule bali esa susi ebele esa susi ebele nde kaka babi le contre-maître abi douleur bayoka douleur je salue tout ma groupe de bayoka douleur Liliane Yagola yeyo ayele koleka l'émission po apesela fille moko bien te fille moko ya cour commune alataka bien te ngaso na kiti place bato bazali epesami émission nalobaka na micro ya motu nyonso je veux dire que Yagola yebi oloba Yagola telemelaka buzoba na telemeli okeba koleka su te c'est po olingi oleka bateva bato eza yango polele mpo eza no boyi sans action kende loba mais libala na bino eza lisusu te mpo Myriam babali ye oyo ozoloba otikala kaka na présentation pour ton information c'était la dot mais lokola mundu babalaka ye na zemi te Dieu merci Myriam azwi zemi avant libala bongo soki akotaki mpe ya komo lokwa ya prouve bino kaza mwasi ya mabota na beti na olongonga ebetami retour eza bon mwana bimi ya bino ezali te basani ezokweya kuna mpo mikolo fatigue mpe azemi basani ekweya taladadada siko mwa ye moso abimiseki baotiaka mwa ekweyaka nyonso mpo papa azali bos beau-frère patron moloba kombo te papa mpo bakoma oyiba toboyi bazwa kombo bakefandela o quelque part te lokola na toki ebele namoni kolobani nalobi ebele me lokola oza na Afrique du Sud tirana na biso bala patron na oyo bazaka kuna je salue toute la famille Malobo en direct de Cape Town babi Virginie Mampiti mwasi oyo atanda liputa na Long Street mpo bacongolise nyonso tu baleka e George Malobo oyo mokolo bafilme yo mobali nasala ya filme nini yo bino banzenga bandangi mibali nde basala ya filme nini le producteur George Malobo motema ya Denise Sakombi
Autrement dit, le grand frère, il y a un mobile, il y a famille Malobo, le président Jean Malobo, Namonio Babi, Alice Sizi, ma petite de dedans, moi c'est mobile, tout bombi combo pour couper sa combo toute bêtise, tout le monde kuna maman Nadine Malobo, bijou Malobo, Bazawan, je salue mon beau frère. Sixième combo, il y a Bananyo yo, mon beau frère Junior Mwanza. Et lamba, mobile, à ça qui est Canada. Et Ningana, Kilote Fest mystique, papa na Junior, Eli Junior. Je lui salue en direct de Canada, toute ma famille Chipamba, et les représentants légaux de Kasamoto, Kabeka Bengele, Bayanga, Bamakila, Sylvie, ma petite soeur de dedans, Moutoua Laksangandela, Western Union, moi Mingi, et wana. Maurice Chimle, Motema, maman Patricia, Babi Patricia. Motema ya Maurice Chimle Chipamba en direct de là où vous êtes, on a pu signer mon grand frère Babi Dimitri Balodor Mukolo Yewana Yana Ngami Balé, elle chante moi à 12 ans. Bambote Belé, ya Liboso Nzamba Baxele Belé, Ozalaka, Kozala bien, yom to saka ke baleki no bazala tara yo tikala mama na biso vedike e belé ya bolamu pona yo zala penza. Ba o ba ebinga na ba o ba ebinga te ben murabe ba bi ben murabe un beau tonton na ba âge na ya la tara bien ba bi na ke ko pesa su mbote ba bi no be petit Jésus petit Jésus no be bete ba tumite ma puku bozonga malembe bozala wana bima libanda te ya gola retirer yo je dis que non retirer je salue tout le monde ba o ba linganga na ba o ba linganga te na ba bo otanga nanko na otika pela ya gola nanko pona to boa bémission na ebisusté na pesa na mbote je crois na pesi famille Nzena Berto Mafuta le grand douanier mutumo atambola kana ba biya minene. Je te salue aussi là où tu es, Berto Mafuta. Et d'abord, le patriarche de Parigo, Balobi Carlo Djemelas, Motema, Mama Lisa Djongo, Motema, la piscine de Bélé, na bébé Carlos Junior, je vous salue, au Pario Nani Fanda, le patriarche de Parigo, Carlo Djemelas. Mbotebele, je crois que comme na suka émission na bino na ko afficher pe photo ya libala bomo na couple nini auto yeko lobela lelo ba yo ka douleur boyo ke mona muté po me yama obota na nko afa pe na mbali wana na nko jusqu'à ce que la mort nous sépare na nko wana libala kisi te libala bolingo libala chapio mais bon Virge Ndangi peut-être peut passer 5 ans déjà peut-être na yebité mais peut-être ce qui peut botter na éviter. Bon, au moins, il y a malaise ou ça na basé mais au moins il tombe. Mais il y a mon poulet moi champagne, moi vin, moi mangousta ou une Shoprite. Il y a eu que des wap. Ya. C'est quand nzamba za molimo na kimia pour ba lobi ozo bunda. Leki no yemo mutalobi. Ozo bunda na ba tension, ozo bunda na ba ako zonga te bika na yo comme ça ata ba mayibo akuna ba luka pe ba congolais bazwa yo. Mibali pe kuna bazali bakoyi pe kuzo baze belé ba congolais ba yana ba congolais na pesi bino ba salutation belé moi si moi aza kuna zo luka mbali boko zoye pe mais azambe na mbongo te po belé za kuna to kabola siko ya za mote na ebité tongo aroza na mote bosuka wapi na ye po pe na awa biso mobaya sabali biso baba ya biso ya libala ya mbongo etangami esalema pe susu epa ya papa peut dire que Mamtou tokos. Bof. En tout cas, nous avons bâti le belé, pambolama, pour beaucoup la zemi, on a bien au bébé, on a qui est déjà kilo na clinique, n'allié ma barbi qui est déjà. Vieux Jandangi veut dire qu'il y a beau la question réponse, tika Myriam. Mampoula, afin là, la Kenya. Je vous dis au revoir, merci.